Cuba, edite image. Film we continue kaka. Frappe ba wana film. Edite image. Lona osenga yo. Chicote ba wana. Edite image. Manja sango ya Congo. Edite. Manje. Edite. Image. Edite. Image. Edite. Image. Hi baby, you are kufi, you baby, grave. C'est chaud. Heza oyinda umela umela. Soko oyena jan sote. Fedu o umela te. Global Express, c'est Patrick Malouavengi. Vuri Leon numéro 25. Baby agence ya grave. Agence amunene. Oyo tozo kotinda ba koli na biso na Kinshasa. Ba koli na biso na Angola. Ba koli na biso na Brazza. Ba koli le koma kitoko. Il faut le gana. Vuri Leon numéro 25. Et pas Patrick Malouavengi. Balobi Global Express. Souka l'agence. Agence au soro yete fédiro ou melate. Pour la carte agence au faisant la service. Ebele, ebele, ebele. Routine à carton. Routine à bilamba. Et puis, tozali na service. Moko footing bongo. Moutazan à Kinshasa aux traitement. Au footing bongo. Moutakoufi na Kinshasa bako kundae. Kitoko, kitoko, kitoko. Chez Patrick Malouavengi. Balobi, service kitoko. Soro l'ingo ou mela. Foyana Rileon numéro 25. Na Global Express. Chez Patrick Malouavengi, souka l'agence, ma maman Paris, bana Paris, bana Bella, ma fourrée et biso, le roi Kitoko, Romango et Oumela, Hatina Bio, on est Kawa, Poblo, on est Koma Kitoko, Kawakin, pour ma maman Bakarton, et Kendaka Awa, Babilianda Moutinandam, Romango et Yarandam, Batina Andam, Namu Soukene et Nakishasa, alors Poitien et Kitoko, Boya l'agence Nabiso, na Global Express, chez Patrick Malouavengi, Rileon numéro 25. Bala potoya saboye besoin d'anté yangoyo ba melembi na kati ya château rouge et ainsi qu'au bungate rue Léon numéro 25 umela umela vraiment awa tozali na zasongo Congo bolandango penza yango ayaka wana débat politique tozalaka biso nyonso bato yide pesa bazalaki na bato katumbi na bato perdre vraiment tout l'accès démocratie na kosenga bino panza sangwa Congo panza sangwa Congo Panza, Sango, ya Congo. Mais y'a beaucoup de soutien. C'est précis. Panza, Sango, ya Congo. Bonsoir, M. Evariste Omana, initiateur de l'APK, soutien de Moïse Katumbi. Toyaki Awa, bande de Bengisa Kibiso, Tokomi, ko sala débat politique pour nakolakisa ba Congolais. Makambozo le Kanambo Kanabiso, Tolobeli Ango. Et puis tokende ki na la eko porter plainte contre le gouvernement Kabila na ndenge ba bomaki bato ebele na Congo plainte na biso la ki reçu par la e machine judiciaire et bandi en tout cas botala to lande la makambwana et puis to komi awa to kaboli moma ona bande kona biso mutu na mutu apesi maloba o ezali ya mouvement parti famille politique to leader na ye biso to ya ki kore aussi et sika oyo kolobela tina ya Moïse Katumbi musala yo sala kati na Congo na kati ya rassemblement en tout cas eleki mala muto sepe na musala bande ko bazali ko organiser maintenant to komi ko zonga mala ya sima to kutana po na kolobela maimatali projet de société ya leader na biso Moïse Katumbi chap o ba kongolais nyonso balingi ngai wabino Evariste Omana to tiki bino to zali ko senga semaine ba kongolais ba pousa na pe na biso na kati ya APK ba luka biso na Facebook baluka biso bisika nyonso bokomo na biso Evariste Omana wabino merci beaucoup au revoir na zali ko encourager pe ko féliciter bande ko na biso pe ba ndeko nyonso ya APK merci beaucoup balobi panza sango ya Congo et dino image et dino image panza sango ya Congo Karine Mwadi azolanda siko en direct de Canada balobi je kitoko je kitoko je kitoko parce que quand des amakasi toke panza sango ya Congo Baba Nzamba sango basuka na nzela Nzambe Baba Nzamba sango basuka na nzela Nzambe Jenny la sible masuka na nzela te Nzambe
Karine mwadi asuga na zela tenza mbeu Mwambu yele lili Mwambu yele Legela mwambu yuani baja Bahuzu vila mwujindungwe lele lele Panda sangu ya kongo Je kitoko Merci, merci, merci Edino imai Panda sangu ya kongo Edino imai